Asuka awate papa bandelo la pesibino mbote balinga mikati na Yesu boya mbote na ngai oyazali bosona bino abenga min evangeliste Rebecca wana tozali liboso emission na biso tangwe koki tika ete nsambi wana oyasangisi nga na yo na journée alelo po ete tolo balisusu na tina par na ye aku mama na ye Azanzambe oya bungina lokumu, azali oya bungina kone tolama, azali oyo, azako pesa nga pema, pe azako pesa yo pema. Yangonde kolanga yo moto zui, tan oyo, ya koeba na kolanda nga lisusu, esika yo ozali, na sengete yo fungula penda matoi na yo, nkolo na yo, azana posa na yo, ae koebisa yo ete tangwe koki po na tina na vina yo, tangwe koki mone sengo, tangwe koki kolele sila kati na bombo ina yo, tangwe koki ete yo otatola nzambe oyo, ete Yesu oyo nga na ndimeli azali nzambe na bombo oyo. Yango na lobi ete kozala desite na asi ya ke tolanda ki tozala ki na yo la fwa pase o to parla ki na tina na tem na biso to lobe la ki ke pleer pa. Wana oyeba ki na kolanda ngai na asi ke oyeba ki lolenge nini openza mbalo baki na oyete kolela lisusu te po na tina na ba problem na yo. Po azali moko oyo afute la yo banyongo. Azali moko oyo akufa po na tina na bombo ina yo. Yango wana lelo lisusu atiki biso pete loko la zanzambe malamu. Tango nyon sotu azako kote biso katine moni seli. Yako yeba na koza na assurance ete moto o biso tondimeli azali oya kukufa ta zana bombo. Lelo lisusu apesi nga na yo teme oyo. Oto zo le bela lelo ezali ete l'huile ki paye les dettes mafuta o ezo futa banyongo ndeko na ngai ezana mafuta moko oyo nga na yo tozana yango ezo futela biso banyongo yango ana talatina lelo nzambe wana alingete ngana yo to lobela lisusu na tina na teme oyo tozo lobela l'huile ki paye les dettes yango ndeko na mama ndeko papa yo osola ndanga molinga mikati na Yesu elenge oza kati nesika oyo ozozwa biblia na yo sans plus tarder pona ko gagner temps toza kolobela na tina na nkolo na biso oyo apesi biso maloba lelo l'huile ki paye les dettes toyoka na tina na yango alingi kolobela biso nini na katikati ya journée ya lelo wana penza tozwi ba biblia na biso na mokanda na terwa De Rois chapitre 4 verset 1 naza kotanga na kombo na Yesu esika yo zali pe soko za na Bible zwa Biblia na yo fongola na De Rois chapitre 1 wana tozo kita tozo chapitre 4 verset 1 nango 1 tozo kita tozo tanga liloba nzambe na tangi na kombo na Yesu un jour une femme dont le mari avait été membre d'un groupe de prophètes vint trouver Élisée et le supplia de l'aider. Élisée, lui dit-elle, tu sais que mon mari était un fidèle adorateur du Seigneur. Maintenant, il est mort et l'homme à qui nous avions emprunté de l'argent va venir chercher mes deux enfants pour en faire ses esclaves. Élisée lui dit, que pourrais-je faire pour toi? Dis-moi ce que tu possèdes chez toi. Je ne possède rien du tout, répondit-elle. Il ne lui reste qu'un peu d'huile, juste de quoi me parfumer. Eh bien, reprit Élisée, va chez tes voisins et apprends-leur des récipients vides. Surtout, apprends-en assez. Puis rentre chez toi avec tes enfants. Et ferme bien la porte, alors tu verseras l'huile dans tous ces récipients et tu les mettras de côté au fur et à mesure qu'ils seront pleins. Na sio ke to tangi li solomo ko baza ko lobela biso na biblia sokotali na verset je suis chapitre nango 4 verset 1 to kitikunati na 7 baza ko lobela biso histoire ya mwasi moko. Balobie zalaki na mwasi moko
azala ki mwa si ya prophète. Mobana ya azala ki mosali ya nzambe. Azala ki ko sali la nzambe penda na solo. Ye moko mwa si azolo ba ete. Mobali na ye azala ki vraiment adorateur. Abanda ko adore nzambe. Meloko nine komela ki mwa na mwa si oyo. Biblia eza ko lobela biso. Mwa si oyo malgré mobali na ye azala ki adorateur. Mais akufa ki atika ki banyongo. Bongo mobali na ye azalaki ko sala epai ya mosali na Nzambe oto bengi Élisée. Azalaki moko ya ba prophète ya basali kati na mosala ya Élisée oyo azalaki ko salela Nzambe. Bongo Biblia eza ko lobela biso ete tango mosali wana ayebaki na kokufa atika ki pe banyongo. Tango atiki banyongo, banyongo akende ko tika zoki banyongo ba créancier ye akufi ba créancier ba di ko ya ko senga mbongo na bango. Ke apesa bango mbongo. Moi si azaki na mbongo te parce que mobana ya atika ki mbongo te matikela ki eba nyongo azaki ne loko moko te oyo akoki kokuteka ou bien elamba ou bien lopango ou bien nini ateka po aiba kofuta ba nyongo wana. Biblia eza kolobela biso ete mwana mwasi oyo akomaki na suka parce que bato wana nyongo ba FC balobi soki oyefuti biso mbongo la biso te mokolo toko ya tozwi bana na yo toke na bango bakoma esclave mwana mwasi oyo alelaki. Mais Bibi eza kolobela biso na nzela kolela na ye atika ki toujours te alela ayaki kokota na kati monzela obit non mobali na ngaza la ki mosali na kati ya moto moko oyo aza mosali ya Nzambe monene abenga mina kombo Élisée esengeli na kende e pa Élisée na kende koyebisa ye ke mobali na nga atika ki banyongo bato wana soki na futi banyongo te bakozwa bana nga bakomemba bango na esclavagisme ndeko na nga mwasi akota ki ne révélation aboye te bana na ye bakende kokota koma esclave ya ba créancier. Biblia eza kolobela biso mwasi wana kenda ki pa Élisée ayebisi Élisée alobi na ye alobi yo yebi bien mobali na nga za ki mosali awa abande ko adore Nzambe azala ki vrai adorateur abande kwa adore mokeli na yo na solo me atika ki banyongo. Élisée tuni mwasi wa lobi sikoyo olingi na salela yo nini ozana nini kati na ndako na yo mwasi wa lobi ete nazana eloko te na ndako na nga aza eloko moko ona koki koyebisa ona pese ezalite me nazaka na mafuta mafuta mukie na mulangi oyo na pakolaka na nzoto na ngai pona bima na solo malamu. Élisée ebisiye alobi zwa mafuta wana o mkio za nango zwa babidon e pa ba voisin babidon e belé penza kota na babidon na la chambre na yo zwa bana na yo kanga chambre zwa ango vexé na babidon moke nyonso mwasi wana ayoka ki mosali na Nzambe azongaki. Azonga ki na ndako, asala ki lolenge mosali na Nzambe ayebisa kiye. Ndeko na ngai, eloko nini bali ba yebisa biso kati nesika oyo. O bazo kolobela biso na mutu ya likambo na biso balobi lui l'équipe il est dette. Mafuta o eza kofuta banyongo. Ndeko na ngai kati na vie na yo, eza na ba problème mususu. Oyo oza nango ozozola ngo solution te parce que mafuta ozotia ngo na place na yango te. Men kolo na nga na yo lelo ayebisi biso ete alobi ete sengeli tozwa mafuta to tiango na place na yango nga na yo tokozwa solution na kati na ba problème mwasi Élisée ayebisa ki eloko moko te alobi ne kaka alobi zwa mafuta oyo za nango mukie wana tiango na ba bidon tango ko tiango na ba bidon zwa mukie mukie tia okomona o Nzambe akosala. Ndeko na nga mafuta wana o basa ko ebisa biso lelo eza parole de Dieu na telemi liboso na yo ko yebisa yo lokola Élisée peut-être que yo poza na ba problème ozolanda ngai oza ko lela pona nini ozomuna ete vie na yo ezoke na kokweya ozomuna ete musala na yo ozoke na ko perdre ango ozomuna ete bana na yo ozoke na ko perdre bango ozomuna ete santé na yo ozoke ko perdre santé pona nini ba créancier ba nyongo eza ba masumu oto za nango evanda kati na bomo na biso ekoma ko condamner vie na biso ezo permettre te ke toto avancer ezo permettre te ke to mona bolamu ya Nzambe lolenge oto za ko tambola
banyongwe koko zala ba parents oh ya ba koko mabe ba sala oh peut-être que yomo pe tambo na weza ki mabe mais balobi malgré ça il y a un l'huile qui paye les dettes atako banyongo na yo ezalo lenge ya ndenge nini ezana mafuta oye ko fute lo banyongo na journée alelo nazo ebisayo ke ndeko langa izala attentive na kati na matea oh pour l'anzela na matea oh banyongo nyo surtout ya vie na yo ezo futa ma yango na ebo ebisayo ke kolela na yo lisusu te ne pleure plus parce que moto oyo oya futa ka banyongo atelemi lelo na mafuta o azo pesa yo yango ko futa banyongo a vie na yo mosi oya lela ki amona ki asuki alobi na kokende lisusu wapi bana na ngai baso ke na bango na esclavagisme. Mais moi, si je suis à Ebakita, que quand tu n'as pas de mais si quoi, Zaki, Zaki, na mafuta wana, mafuta na mukie wana, et Zaki capable ya kofuta banyongo. Nazo ebisa mo yolo ozo landangai, ke lilo banzango ozo yoka, atoko yoka ngo pendant 30 minutes, atoko yoka ngo pendant 45 minutes, maloba o eza capable ya kofuta banyongo nyoso, o eza nan kat na bombo inayo. Bible lo biete il a envoya sa parole et sa parole nous délivra. Maloba na nzambe zo kangola, maloba na nzambe zo pesa bo moi. Tozo mona nzambe te tozo mona nzela basali na ye. Moi si yo amona ki nzambe te, me Bible robye ta koutane ka ne lize. Akeli boso elize, ayebisi elize, elize ayebisi alobi. Zwa mafuta o ezala ndako na yo. Mafuta wana balobi na biso teke eliza za ki na mwona maboko. Apesa ki emulangi, alobi zwa mafuta oi, kende kotia. Mais Bible l'obie te lisa tout ni mwase l'obie o zanani. Mwase l'obie na zana mafuta kaka mukie na kata nda kuna ngaye. Nde kona ngana li kwa siroke siko vanzi wano zana mafuta. Mafuta wane zani loba nzambe moke oyo yo zo yo zanango. Peut-être que yo kango na bis. Peut-être que yo kango na internet. Peut-être que yo kango na télévision. Peut-être que kenda l'église bateya. Nde kona ngana li loba moke oyo zanango wana. Eza capable de déclencher miracle et de la bombe en yo. Moi, si vous avez un peu de temps, vous avez un peu de ma foute, vous avez un peu de temps, Saint-Esprit. Ma foute, eza onction. C'est l'onction qui attire. Eza pour attirer miracle. Nanzela na ma foute, vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Oya zape mwindu, aza kwa komi sa tena ye, loko le mo moto moko ako yuko komprendre te. Mafuta, ezo futa banyongo. Me mwa su a yeba ki teke kati na mafuta wana. Problemo ezo tungiswe, loko eza na uka koso komprendre teke, maloba na nzambo mukio zana ngo, eza kapabla ako change situation na yo. Eza kapabla ako futa nyongo, oyo moni koso koka kofuta te. Mwa su wana mwona ki kazaki na rien. Mete mwa koma kili boso na mosali ya nzambe Elize. Elize ebisi ya lobi zonga kaka kati nandako na yo. Mafuta wana mukie o yo zana ngo wana. Si yango zwa babidon epa ba voisin. Eliko loba nini ndeko nangaye. So ya mosali ya nzamba ebisi ya lobi zwa kaka o yo zana ndako na yo. Mafuta wane zani. Ezali. O na kati ya ndako na yo. Mafuta o ya lobi na ye. Kota na kati ya ndako na yo zwa kaka mafuta wana. Liloba nzambe eza nini kati na situation na yo. Situation zo traversi yango na ndako. Peut-être yoko za libala kozanga kimia. Peut-être yoko kiko za la fami kimia ezate. Peut-être yoko za lozana mozalate. Peut-être yoko za la kozanga mbongo kochola makotu kama. Eza situation ezo pesa yo pasi. Na kati ya ndako na yo. Peut-être olia kakaka na poko abaninga wakoma koseka ndako na yo. Ndako na yo koma esika o batu batala kapo ba yeba. Ndenge nini bako yuko chula. Ndenge nini babola ba vivu waka. Meoza na mafuta kati na ndako na yo. Eliza ebisi mwasi wana lobi. Zwa kaka mafuta. Oyoza na ngona ndako na yo. Zwa ba bidon vide. Ba bidon vide wana ndeko na ngana liko ebiso ke eza maloba. Eza matioli. Ba bidon vide eza makambo eza terre à terre. Peut-être que vi na yo o batu batcholaka, batu bazo mono pamba, mais nzambe no zo mono riche. Batu bazo mona yo mobola, moto azanga tina, mais nzamba zo mona yo moto abozwi. Batu bazo mona yo maladie fe akufa lobi ba pesi yo kombo, mais nzamba zo mono na bonne santé o kozana ngo lobi. Wana nyo soto eza ba bidon vide.
Élisée comme akota ki la révélation. Alobi moi si hoyo. Et loko ezo pesa ye pasi. Et sa karake. Azo kokate ko zwa ba bidon vide. Ma benjir. Baba ma finga. Ba ko finga. Ko tonga. Ba kritiko ba tu bazo kritike. Azo ango. Avan tsango na kati a bomo inaye. Peut-être que yo pe et loko pesa ko pasi. Oko ga ko futa ba nyongo la yote. Et sa karake. Po ma bidon vide wana. Oko ga ko kota mo nanda kuna yote. Tant que je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses. Mais moi, je suis en train de Elisa et Bissalo, je suis en train de faire des choses. Je suis bidon vide à ma voisin. Côté de la chambre, je suis bana na yo ne kolanga bana eze lembo li pamboli bana eza ba benediction bana eza bilaka ya nzambe nzamba lobela yo nini po na vie na yo. Na problème ezo peso passe nkolo alobela yo nini. Na li ko ebiso ke mafuta wo yo za na ngo mukie ko fute lo ba nyongo. Mais lo kweza ka ke yo zo comprendre te na lingi na lo lenge to zo solo la na yo na journée ale lo. Comprendre que kati na yo oza na quelque chose, oza na huile, o eko ki ko payer ba dette o yo za na ngo, c'est la parole de Dieu. Maloba nzambe kaka mukie wana. O yo za na ngo mwa deux versets bibliques oza na ngo wana. Et quand on fout la oba nyongo, oh yo moni koko ki ko fout a te. Mais problème ezani. Principe ezani. Eza kaka ou Elisa pesi moi si oi. A ebisi alobi, zwa ba bidon vide a ba voisin. Kote nanda kwa moko la moko tinda bana. Zwa ba bidon vide wana. Kote nango la chambre na yo. Zwa na bana na yo. Kota na bangwe longo kanga porte. Na vi na yo so koko kanga ba porte te. Yango so koko futa ba nyongo te. Oko maka kole lomo ni voisin fingi yo lobi. Tala nenga ke na wenza po kwa matembele. Yo po koti na dango bandole. Nzambe nga pasi ya bweko si la mukolonini. Nekola nga ifo sepe laka. Po tango batu baba niko finga yo. Eza tango yako rappele nzambe po asal. Parce que quand on comme comme la que nous avons eu des ensembles que comme on a eu ceux qui s'amassent, y a quand même bateau bateau loba. Pour n'attirer les problèmes na yo. Tant bateau bateau fini on nuni, y a balakate. Exactement on a ensemble l'ingasa. Tant bateau bateau fini na yo. Tant la nenga comme pantalon c'est silly. Azwa kamosalate. Exactement on ensemble l'ingasa. Mais y a tant bateau fini na ko sakani. Est-ce que azwa kamaloba no y a kavota di sang ensemble. Elisa et Bissi moi sur le bien Seigneur nous voit maloba no kota nango la chambre na yo. Chambre na biso eza maloba na nzambe. Ezali montagne sika to kuta na kana nkolo. Esika to ebisa ke ba posa na biso. Ezali ngomba oto mataka, ngomba na biso ezali bondeli. Lisoro ya tata la mwana. Elisa et Bissi lo bizwa ba biloko wana nyonso. Maloba oyo yo ba créancier ba lobi ba kozwa bana no l'esclavagisme. Zwa nyo sotu wana kota na ngola chan. Pezwa bana na yo kota na bangwe longo. Nde kolanga eske li pamoli na yo o kota ka na ngola chan. Obi otika ka ngoli banda. Elisa ebisi mwoso yo bi zwa na bana na yo. Kota na bango na kata chambre. Zwa mafuta o muki oza nango. Nazo ebi so papo oso landangaye. Na ebi kyo leli tango molayi. Me na tongo alelo. Na pousa li boso nopo na ebi sayo. Ne plere pli. Eza la mafuta moko o ezo fute leo ba nyongo tikoy. Mafuta wana eza li lo balanzambe o yo zako zwa. O moke oza nango kati na yo. Na lobiete eko futa ba nyongo nyon sotu ya vi na yo na komo na Yesu Masia. Parce que nzambe oto ndimeli akosa kate. Nzambe atsala ki na mwasi oyo aza capable pe akosala na yo. Nyongo nini oyo yako iko fute la yote. Aza capable ako paye ba dette na yo nyonso. Eza la dette ango ezali ako bala ako paye. Eza la dette ezali ako bota ako futa. Eza la dette ezali ako zanga ako futa. Eza la dette ezali ya manque de joie akopesa yo joie azan nzambe.
Bible lobi moi si wana sali bongo azui bana na ye. Ya wana ni kwa ebiso papo zola nanga mamo zola nanga na moma oyo. Zua bana na yo zamba lo ba promesse ya nzambe. Nzamba lo bela yoni. A ebiso yoko za moto monen. A ebiso yoko za mwasi monen. A ebiso yoko tambo la monda nse. A ebiso yoko za papa babo tebele. Zua malo ba nzambe wana. Kota na wana benjire longo. Maloba nande za bana na yo. Mwasi wa kota ki na bango. Na ba bidon vidwe za ki benjire. Malobo eza terre a terre. Eza na tina te. Bidon o eza vide eza na tina te. Cela veut dire que malobo ba tu alobe la ko eza na tina. Eza ta la valeur te li boso ya nzambe na yo. Eza ta la valeur te li boso ya parole de Dieu. Zwa ba bidon vide wana. Kota na ngo na chambre. Yebi sa nzambe no matana ngo na montagne. Moi si wana sala ki atosa ki maloba ya Élisée. Pe Biblie elobi ete akoti na bala na ila kati ya chambre ndeko na ngai. Azwi mafuta bandi ko tia moke moke na kati ya babidon. Tango atie mafuta na kati ya babidon, directement mafuta wana na kati ya babidon etondi. Oui le bandi ko sopana na kati ya babidon. E sopani e sopani e sopani e sopani. Atindi alobi ke ba yebise Élisée ke wile e so babido e sili. Atuni Élisée atuni alobi pa ba voisin e sili alobi e sili. Nekolanga, wile za kapable ya ko sili sa ba voisin no maloba. O basi ba tia la kati ya monoko ba lobi biso to okitise la ye. Mesoki wile e yebi na ko sala misala la kati la bomo ina moto. Nekolanga maloba ba voisin ko kangama. Moi si alobi ba voisin ba za susu za babidon ti. Bongo Biblie elobi ete ba voisin ba bandai ko kamwa. Babidon o moi si akoti si ebele na kati ya chambre na yazo sala ngo nini. Ndeko langa kamusa ba tote. Ata ba fingu ata ba tongi mata la bango na montagne. Ba comprendre yo te ke moi si to finga ka mobali o to finga ko to seka kaye asala kate akufa lobi abela nelo na tongo ba kombo ba pesa yo e komba bota kate seli ba masque de vieillesse ne kolanga zwa ka ngoko ta lango na chambre ba obando kam benji won yo tout ozo finga ya zo ki pe bisote moi si wana zwa ki benji wana nyo ta kota ki nango. Na ba promesa mabe ya ba créancier o ba pesa ke balobi mwana na yo bala na yo to soke na ba on esclavagisme soko futi nyongote aswa ke angwa kota ki nango me bible lobi ete tango wil wane yaki etonda ki na ba bidon wana nyonso pe mosali ya nzamba yebisi ye alobi zwa wil e hoy fute lango ba nyongo o ekoti kala. Ozwa moya ko vivre na bana na yo. Lui le ki paye les dettes. Mafuta wezo futa ba nyongo nde kolangai. Eza maloba na nzambe. Maloba na nzambe o yo zanango. Na lingi ete yo motozo landangai. Kolela lisusu te. Paske kolo na yo asala opo na kolela te. Kolo na yo aswa lela po na yo. Kolo na yo asa basi ba beta ye po na yo. Kolo na yo asa yo ka soni po na tina labo moy na yo. Mais eloko ezaya yo motuya ezaka o comprendre que en toi il y a une huile qui paye les dettes. Mafuta ezo futa ba nyongo kati na yeza maloba na nzambe. Ndeko langa zwa esika nyonso tu benjire ezali. Esika nyonso tozo mona ke eza anormal na vie na yo. Na problème ni nozo sentir que kati na bo monyo eza anormal. Zwa maloba na nzambe. Oyo za dango tia. Okomona loboko na nzambe. Mwa si otanga aki ko comprendre. Ete ko elonga eza po la kolela te. Elonga eza po la koswana te. Elonga eza po la bitumba mbamba okote. Me elonga eza kati na maloba na nzambe. Tango mwa si aplika ki parole de Dieu. Ayeba ki na kotia ba wile nde kolangai. Na kati na ba bidon. O eza ki vide. Malobo eza ki terre a terre. Eza ki na sens te. Bible ebi si biso ete. Mwa si oyo. Ayeba ki na kozwa vi. Afuta ki nyon. Ma créancier, puis à ceux qui moyen ya ko vivre na banana ye histoire a vine changer qui identité oyo o batu bande ko benge mobola batu bande ko sekaye peut-être batalier balobi tala oyo mobali akufi atikeli ate lokote asaki mosali ya nzambe alokuta pona ni mosali ya nzambe tiki ba nyongo mais jour wana ezaki ne loko boko changer ki maloba bato ezaki wile
lui qui paye les dettes. Yango yinde kolanga lingete mafuta oyo ozozwa na journée alelo. Nanzela nanga ko solola na yo nanzela na internet yo ozola ndangai. Na ebisio ete zwa problème oyo za nango tia maloba na nzambe na kati. Maloba oyo za nango za na nguya. Maloba oyo za nango za na limite te. Limite za te kati na maloba na nzambe. Problème mon côté ko ki ko leke la maloba na nzambe. Parce que Yesu yondimela alonga nyonso tu. Biblia lobieta kota ki na mabere. Akenda ko zwela yo fongola. Pe fongola wana pesa yo. Ya ko fongola pe ya ko kanga. Na nzela na maloba na nzambe. Ndeko langa ko lela te. Na yeko lobela oke ne pleure plus. Parce que tangwe ko ki po la tina la bombo ina yo. Mafuta oyo zanango e fute la yo ba nyongo. Kolo alobi na nzela basali na ye. L'année 2015, c'est l'année de l'accomplissement. Kola lobela yo nini? Eza ni accomplissement ba promesse ya Nzambe. Makambo Nzambe lobela yo. Ate bandaki ko umela, ne kolanga na zo ebisa yo, eko mita eko kisama na vina yo. Yo kolela lisusu toko seka. Parce que mafuta oyo zui, na journée ya lelo, ezo futa ba nyongo. Ezo futa lo ba nyongo nyoso. Oyo zalaka nango. Oye bandeko kondane yo. Oui, bandekoko kwa vonsete, mafuta oyo, ezo seki sa yo. Mwa su a seka ki lisusu ndeko nangaye. Mwa su a eba ki nako seka, o aza ki kolela. Na asi ketan la kenda ki pelize, petetre aza ki na liputa la tolo, petetre aza ki na maboko na mutu, me Bible lo vye te tan la kuta na kine lize. Asala ki o Eliza yebi sa ki ye, histoire a mwa su e changa ki, mwa su a koma ki ko seka. Pe ba voisin, o ba bande ko tchola ye, o ba bande ko tonga, ba bande ko zela, ete bana na eba me mama on esclavagisme, Bibli eza ko lo belanga, histoire e changa ki. Na si ke ba voisin wala, ba koma ki ko kamwa, makamwe uti wapi, nde ko ba ko kamwa. Lo lengo ko bima, na situasyo oza nango, bato mokini bako kamu, bato bakamwa ki. Tango mwa su azo bima, azo zwa mwa mafuta mke mke, azo ke kotika, na bato ba eda kie ba pesa kie ba bidon vide. Pona ebisa yo ke, bato ba finga kayo, baza kwa mkuraje yo. Bato ba finga kayo, baza ba inemina yo te. Bato ba finga kayo, baza bato bazo, bazo preparele yo, po yo mwona gloire na nzambe. Bible lo biete, soki bo meka mezalite, elonga pezali. Il n'y a pas la victoire sans la guerre. Tant que mon bateau va se pousser la pele pele na yo, ba bidon vide, malobo eza vide, eza terre à terre, eza tan na sens été, e ba ni ko la vie na yo, pe pwe frappe motema na yo, pwe longola confiance, o yo za na ngola nzambe na yo, yeba ke ezali ta e koki po na yo. Ya mwana ndeko la za kwa siro ke, tant que koki po na yo. Kolela na yo te. Kole la te potangu ekoki. Kole la na yo ta mingi. Menga na eko ebiso kole la te. Kole la lisusu te po mafuta ekiti. Ezo fute lo ba nyongo nyoso. Petetro ba neko neglige wil o zaki nango mukie. Yangwana pase ezo demere. Ezo na batumsu ba neglige wil o ba zaki nango ba kufe la bana. Mwana beli na katikati ya butu ozo ni mate ke kati na yo ozala mafuta ya nkolo kati na yo ozala maloba na nza po olo bapo mwana yo abika ba misusu bana bakufa bakunda bana po na nini ye moko amiyeba kiteke na sana wil situation moko te za liboso na yo ndeko langa ekoki koleka mafuta oyo sana ngo parce que lui l'onction c'est l'onction qui attire. Mafuta ya ngonde ze pakolami. Ya ngonde za kwa tire nyoso. Eza ko benda mongo. Eza ko benda libala. Eza ko benda bozwi. Ezo benda joie. Ezo benda santé. Mafuta eza nyoso po la bon moyen. Donc, l'huile, c'est la vie. Tango tozo lobela mafuta, tozo lobela kaka na lilo banzambe ndeko langa. Lilo banzambe ya ngonde za bon moyen. Na etani yon sotu yon zanango na li kwe bisa yon ete zwa makasi. E zika yon zali, ko se senti yon teke oza feble. Ko se senti yon teke oza incapable. Paske nkolo na yon apesa yon ba kapasite. O yon zwa nanzela na mafuto moke yon zanango.
moi sur Azaki dans bidou et bérété. Bible est zolo, mais Azaki dans 25 litres et Azaki soki dans 10 litres et Bible est bien peint d'huile et seulement. Moi sur Azaki, t'es ma foute à moukier, kakao, la tikali dans la moulangi. Nalingi soki dans sokoli na pakola nanzoto nangai. Nangi la ta moke, mosali anzamba lobi. Kaka moke wana. Tia matanga matanga. Na kata ba bidon nyonsu. Yangwe ko sala misala. Nde ko langa po nzamba sale la yo. Azana posa makambwe belete. Okay. Oza penda na mafuta. Oyo eko ki ko fute lo ba nyongo nyonsu. Yangwe ko bandale lo. Naliko yebiso ke yo peut-être perda ki espoir. Olobiete nani ya ko ki ko ya ko fute la nga ba nyongo. Ozo lele si ko zali. Nani ya ko ki ko change situation na ngai. Nani ya ko ki ko change mobali oyo. Nani ya ko ki ko change mwasi oyo. Nani ya ko ki ko change situation ona zana ngo. Alongo la nga kati na bobola na pasi. Nani ya ko ki ko longo la nga kati na maladi oyo. Naliko yebisa yo ete. Kote ile ngala na yo te. Koke ne pa ine pa ite. Kota le pa ine pa ite. Mona kake kati na yo. Ozala mafuta moko. Oye koko fute lo ba nyongo. Ezali loba na nzambe oyo ebaka na koyoka tala bomo ina yo zonga na kati na chambre zwa benjir zwa situation zo traverser nango matala ngola ngomba chambre ezali ngomba ezika oto solola kana nzambe kende koyebisa nzambe oeza probleme na yo tia maloba na yo nzambe na kati ya bamaloba mabe na kati ya maladi tia liloba nzambe bible lobi nini pona maladi na yo kolwa lobi nini. Pona seliba na yo, kolwa lobini. Pona kozanga kobota na yo, kolwa lobini. Pona kozanga mosala chomaje na yo, kolwa lobini. Pona ministère na yo, kolwa lobini. Nde kolangai, soko zwi mafuta. Otie di kolwa problem na yo. Mafuta ane kofute lo banyongo. E kopeso solution. Oko zonga mwasi ne sengo, mobali ne sengo. Oko lela lisusu tepe oko tato la bolamu ya nzamu. Yango nzambe wana alinga kete na tongo na journée alelo ngana yo to reconnaître que kati na biso eza na mafuta ko eza capable ya kofuta la biso banyongo yango eza maloba na nzambe ko négliger yango te oza komimona pamba parce que oza ko se négliger oza ko se négliger yango na vie na yo eza ko avancer te oza ko se négliger yango problème na yo ti le loso soit solution te. Oza ko se négliger, yango ti le roso demere kaka na chômage. Pourquoi? Parce que ozo ko ko sale la mafuta te. Na ye ko yebisa yo, peut-être oza ki akolala la muka. Kati noza na mafuta. Moi su asoso la kite, ke na mwa mafuta mukie o azaki na mwa landako, e ko ke ko futele ba nyongo. Me loko moko te futele mwa sela ba nyongo, kaka mafuta wana mukie. O azaki na ngo. Peut-être que mon agent est moins important. Avant d'être mon agent, peut-être que boaka. Yo pende mo zawana. Liboso a problème na yo. Ozo koka ko bonde la nzambe te. Ozo koko matala montagne te. Ozo koka ko zo bidon vide te. O matala ngo na ngomba. Ozo mona peut-être osa incapable. Nali ko ebisa yo te. Tu es capable. Nkolo oyo a benga yo. Nkolo oyo a sala yo. A pesa yo capacité. Et pas na yo limite ezate. Oza eloko moko te za incapable liboso na yo parce que mafuta wana eza kati na yo mafuta eza ka obligé a ko pesa solution mafuta eza capable obligé ya ko pesa yo solution na problème oyo sana ngo mafuta eza liloba ya nzambe nde kolangai tika ete nzambe langa pambola yo na ndimisa miete yo muto vanda ki a kolela kolela lisusu te pa musa misu. Peut-être yo pe moto vanda ki papa oze koma ki na désespoir a vie na yo okomo lo balaki yako tika bato na liko e biso ke oyako tika bato te eloko ezanga ki na yo liko o reconnaître kaka ke kati no za la mafuta mafuta wana eza capable a kopesa valeur mafuta wana eza capable a kolongola déconsidération e peso consideration. Mafuta wana eza capable ya kolongolo na seliba oko ma marié. Mafuta wana eza capable ya kolongolo na stérilité oko ma fécond. L'huile qui paye les dettes. Tozala mafuta ezo fute la biso ba nyongo. Liboso ya mafuta wana distinction ezala raté. Eloko nyonso to ezo tungisa bombo ina oso ke komi liboso ya mafuta e distinction raté. L'huile c'est lui-même Jésus-Christ de Nazareth.
C'est lui qui a payé les dettes. Yenda futa ba nyongo. A kota na se mabele. Azu fongola. Alobi fongola oy. Eza po la Serge Abat. Alobi ete fongola oy. Eza po la Feli Abata. Alobi fongola oy. Eza po na Raoul. Alobi fongola oy. Eza po la Sonia Malungwene. Azu yango. Apesi yo. Alobi zwa. Ozo le lani. Pourquoi ozo le la? Pourquoi ozo te limite na vie na yo? Moi si on a zaki limité. Mais il m'a quitté Gaza la mafuta. A mon aki na liputa moko atika li nango. Peut-être nanda kukutu bakiti ya malamu ezate. Parce que azaki de loka ote kate po afuta banyongo. Donc elle avait rien. Rien, rien. Azaki de loko ote. Ye moko azaki limité. Obi na rozoa wapi. Loko di na kukote kana afuta banyongo. Mais or keka kati nanda ko wana. Ezaki na wile ya mokie. Nekola nga basaka na te na moto azana wile. Moto azala mafuta basaka na kala ete. Monde ya tenebwe yebi ke banko sakana ote me eloko mo ezaka ke yo moko mi evite. Yango na eko yebisa yo mto so landanga ko le la tene ple a bi. Emission la biso tangwe koki. Eye kaka pona ko koti sa reveil. Eye kaka pona ko lamusa yo conscience. Na ko yebisa yo ke tangwe koki pona yo. Tangwe koki mafuta o mukie zakati da bomo ina yo. E sala misala na ango e mona na miso ya bato. Mwa si wana zaki na mafuta. Kani tinanda kuna ye. Me sala ki na ango misala te. Mafuta e vanda ki pamba. Paske ye moko eba ki importance na ango te. Me moko la kuta na ki ne li. E li apesa ki importance ya mafuta. Atali sa ki ye ke. Na kati ya mwe loko mukie. O yo mona kasa iti zangatina. Ya mwe ko upeso solution. Le lope na tele mi li bosona yo loko le li. Naza ko ebiso ke maloba nsambe moke oza nango. Eza kapable a kope so solution. So kondi mi angwe si ko zali ozo loba amene na kombo na Yesu. Nde kolanga lo lengo zo ndi mango lo lenge peso sala manabomo inayo. Lo lengo za kwa sete ke mafuta oyo za nango eza kapable a kope sa vi. Kati na bomo inayo ezo pe sa vi na kombo na Yesu Masia. Paske Bible lo biete ila envoya sa parole. E sa parole nous délivra. Lilo banzambe yaka kosi ki sa viso kakati. Lilo banzambe yaka kosakanate. Eza jete. Me lilo banzambe eza verite. Peut-être vie ozo bike eza realite. Notre Dieu se pas le Dieu de realite. Nzambo biso ton dime li aza nzambe a verite. Azo pe sa verite na vina yo. Na nzela la maloba oy. Verite zo kota. Peut-être realite zali oza stérile. Men kolo aza la verite. Aebi koza fekon. Peut-être realite zali oza chomer. Oza na yo dekonsidere. Imilie si kozali. Men ko verite zali kolo na yo aza na konsiderasyon ya vina yo. Lelo verite zo bima. A travers liloba oy. Parce que kolo ngana yo kope sa yo. Aza nzambe a lobite. Il est le Dieu d'aujourd'hui. Le Dieu que moi je te presse aujourd'hui. C'est le Dieu d'aujourd'hui. Ce n'est pas le Dieu de demain. Azan zamba lobite, azan zamba lelo. Lokola azan zamba lelo, lo lengo zo yoka maloba oy, ozo yoka l'huile ki paye les dettes. Mafuta wana, ezo kota kati na vino pe zo futa banyongo. Ezo ki on dimi angolo ba amene na kombo na Yesu. Oh papa mama yo mtolandinga yese ngo mingi nzambe apambola yo na ndimi ete oza vraiment convaincu ke kati na yo ozali mwasi ya makasi mobali ya makasi oyo koki kotele malelo pona kofuta banyongo na ko changer situation o eza na kati ya vie na yo eza na mutu mususu ta ko changer situation o eza na vie na yo eza ka Yesu Masia Yesu wana oza na ye azano musikate ozo tambula na ye ozo lala na ye me probleme eza ka yo ozo ebate. Mais lilo balelo, eye ko convaincre yo, pe eye ko lamusa yo, o découvrir eloko ye bakate, ke kati na yo, ozana mafuta, o eko ki ko fute lo banyongo. Nzambe nanga pambola yo, yango esiko zali na linge eto kanga misu, ata 10 secondes na pamba to bonde la nzambe. Po Bible lo biete. Ayo kakape maloba basali na ye. Nazako deklare loko la mosali. Po na vina yo. Yo moto oyo. Omona kete. Ozane loko te koko fute lo banyongo. Mafuta o zwile lo. E futa banyongo ya vina yo. To bonde li na nkombo na Yesu. Kolo na pesi yo merci. Bible lo biete otinda ki liloba. Liloba e akiko kangola. Lilobe kangola peple na yo. Ba onyo soba yo kingai. Yesu masi eza na nzela na internet.
O bazo tala ngai babika bikamu na nzela na liloba oyo na nkomo na Yesu Masia parce que lobi ete yango ekenda kate soki salite na bomo ya bato ba o balela ki bazaki na baniongo lilobo efuta baniongo na bango babika solution peto kokutana na bango na lolenge nyoso kolinga bakote moanye nzambe oyo oyo lelo atelemi po afuta baniongo ya bato bako tato la bon nzambe na yo pe kombo na yo kozwa lokumu na kombo na Yesu tolobi bongo amen nzamba pambola yo mama papa molinga mikati na Yesu ozela olinga ikipenza oyo kangai nalo bana par na nzambe liboso na yo nzamba pambola yo peut-être okiko tuna pe lisusu oyo azolo bazanani na bengami na kombo evangeliste Rebecca Malungwene Naza Congolaise, Nzambe langa apambula yo, asangi singa na yo, na lolenge nyon sotu akolika, peut-être zola na nga internet, neza lolenge o ya permeta ki ete to mona na peto partage na tina na par na ye. Nzambe apambula yo, nandimi sami ete okosala fidèle emission na biso tango ekoki, tango nyon sotu na journe ya mardi, ya vendredi, Toza na emisyon na biso tango ekoki, soko kolanda biso nzambe akoyeba kopambola yo. Wana penza nazali moko ya ba pasteur na eglise Piscine de Vie, nde ezali esika naza kokamba eglise ya Piscine de Vie. Numero ya telefone na nga soko lingo benga ngai 089 83 89 570 090 20 25 665 090 20 25 660. Wana soki obengi okomona penza evangeliste Rebecca Yemoko toko solola na yo soki poza na posa lisungi ya prière tondo to lotaki okomprena ki ango bientôt bien anzela na message oza na mutuna soki okoyeba na kobenga penza toko solola malamu tika ete nzamba pambola yo nazangi pete kopesa vraiment o ezali frère nanga Alexis Malungwene oyo azako sponsorize ngai po ete tokuta na labino lisusu na nzela na internet epo na koloba na par na nzambe tika ete nzambe apambola yo mosala lo ekende liboso nzambe wana penza peso sikse makambo ya minene oyo ekokamusa mokili otambola mokili mobimba po na lutina lokumu ya nzambe nazangi pete kopesa bino ba oyo bolandaki ngai mbote lisusu boyambango lisusu na kombo na Yesu nzambe nanga pambola yo na pamboli pe mwana ngai Emmanuel bebe nanga Daniel ba bebe nanga mibale nzambe pambola bino wana pe bana nanga nyonso tu ya Piscine de Vie en tout cas la lobi ke nzambe wana ayebala kopambola bino nyonso papa Stevie mama Elize mwasi toka papa Isaac na pamboli bino nyonso nzambe wana azwa lokumu nazangi pete kopambola oyo tozalaki na ye andimaki kotali sanga lolenge ni emission o pwele kamalamu wana frère nanga junior papa nangai Eva en tout cas nzambe wana apambola bino abaxela bino isusu mikolo na sito kutani mbala sima tompesa ni mbote na kombo na Yesu boyete utuna moi mabolongo ezana se na soluka Zambe hoyo ya bomoi Na tango wana Basusu bazo finga Bazo kosa makambo Ona basali hoyo